Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités. Jérémie Shabani na Karine Yamado moto epeli. Toyebi yango ndenge nini? Omoni na TikTok, soki moto asali message, omona kaka bapage oyo basungisungi bakokole motu na message wana. Bino nde boyebake message wana eza destiné na telle personne. C'est comme ça que j'avais su qu'il y a un problème entre Jérémy Chabani na Karine Yamado. C'est quoi le problème? Avant nakota na mozindo ya problème, parce que avant naya kosala émission, na se renseigner, nazwi bainformation mpenza. J'ai beaucoup même à dire, hein. Naza na bainformation par ici par là. Donc tiela bino nanu message oyo esali ke epousse biso tokundola un peu, toyeba qu'est-ce qui se passe entre Jérémy Chabani na Karine Yamado, parce que Karine Yamado aza koaccuse Jérémy Chabani et Jérémy Chabani, depuis aleka epa Jérémy Chabani, Jérémy Chabani ayiba ye makolo, ayiba ye makolo. Soki moto abiki ayebi yo makolo, c'est que eza spirituel, non? Ayibaka moto makolo ndenge spirituellement? Koyiba makolo, en d'autres termes, eza lokola ayibi ye succès, ayibi ye makambo. Makambo eza ebele, naza nango vraiment ebele. Moni kaka ndenge message wana ebimi pa internet, epeli moto, biso mpe tokoti mozindo nde toye na bainformation. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love et bienvenue à tous mes nouveaux abonnés. C'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, n'hésite pas à t'abonner. Moi, c'est Nela NG officiel, aka Nela Cœur, Nela Love, Nela Amour. Tu es nouveau sur ma chaîne, abonne-toi, clique la cloche de notification, aime la vidéo, commente, partagez-moi cette vidéo au maximum parce que moi, tolingi epela wana, Jérémy Chabani, ah, c'est que Jérémy aza na bakisi ya makasi. Donc c'est ce qui se dit, C'est ce qui se dit. Balobi Jérémy Chabani akanga nzoto makasi, donc aza mpenza na bakisi moko donc ya makasi. Donc Jérémy abenda asila makolo te, mabidi te, aminata te, abendi kaka Karine Yamado makolo. Alobi baprophète nde balobaki. Ah! Bolanda bavideo esalaki na pousse vraiment raisonnement na ngai na barecherche na ngai plus loin. Ntango tozonga nde na obetela bino en tout cas réellement qu'est-ce qui se passe entre Jérémy Chabani na Karine Yamado. Suivez la vidéo, moi également je suis avec vous, on va se retrouver plus tard. Suivez. Pour ne rien manquer, abonnez-vous et cliquez la cloche de notification. Ensemble, nous créons une communauté plus forte et solide. Yo mpe te laka asali mabe, bapage nyonso bapolémique ya. Après kosimbisa. Abonnez-vous chez Chantal Yanzambe TV. Bana Asie, bana Océanie, biso nyonso tos'abonner na Chantal ya Nzambe TV. Chantal ya Nzambe TV, bagag, bafilm, baémission, bainformation, elubu nyonso, tos'abonner na Chantal ya Nzambe TV. Bafanatike nyonso ya Vie de Loin, nawuti Poto, nazongi na Bakongo, abwebu na makengeri seki bubateri, bos'abonner massivement. Lubelu Matupipa alobi bos'abonner na Chantal ya Nzambe TV, boza déjà ya kosepela. Nangi naloba boye, yaya na ngai na yo, réputation de ekufa epola kala. Sikoyo mwa ndambo ya dignité oyo naa nango to oyo oza nango, en tout cas to se respecte. Respecte nga, nga na respecte yo. Nga mamba bato nakɔta te, naloba te. Olobaka makasi et puis oasungusungu makasi. Bato nyonso baya pembeni no, otongaka bango. Moni bato nyonso bayaka pembeni no, otongaka bango, olobaka. Soki moto apesi mokongo, obandi oloba. Moto apesi mokongo, obandi oloba. Sikoyo tika na yo kobwaka jeton, ocomprendre? Mpo nga pena na oyoka. Naye koinforme yo ocomprendre ke nayokaka makambo nyonso olobaka, moni nyonso osalaka, nyonso olobaka, nayokaka, nayoka yango. Frère, respecte toi eh, en tout cas c'est respecté eh, c'est respecté mpenza, ocomprendre, mpo oa sans esprit, oa mpena ngoto bobo nyama yuma, ocomprendre. Mpo nga soki nazalaki mobali lokwa yo na ngai na affronte, mais lokola na affronte te, na comprendre ke toaka basi biso mibale. Sikoyo lokola otongaka bato, kocontinue na nkombo na nga te. En tout cas napekisi yo, tika, tika, mpo ere oloba ekomela nga. Moni kote nyonso okeloba makambo ekomela nga. Alors respecte toi, hein? C'est respecté mpenza. Zoba kizengi. Yaya, calme-toi, calme-toi. Eh. Kosekesekisaka eh. Nzela oleka nga aleka te. Eh, différence ya makasi, s'il te plaît eh. Ah. Véritable conte africain. C'est ta destination ultime pour découvrir les plus beaux contes populaires africains. Chaque récit est soigneusement façonné pour divertir, instruire et inspirer, en transmettant la sagesse profonde de nos ancêtres adaptée à nos jours. À travers des histoires pleines de mystères, d'émotions et de vérité, tu exploreras les valeurs africaines, les proverbes puissants et les leçons de vie qui traversent les générations. Que tu sois en quête de sagesse ancestrale, d'aventures palpitantes ou simplement d'une belle histoire racontée avec passion, tu trouveras ici de quoi nourrir ton esprit et ton âme. Abonne-toi et embarque dans ce voyage unique au cœur de l'Afrique, où chaque conte révèle un fragment du cœur, de la foi et de l'identité de tout un peuple. Véritable conte africain. Voilà. Tika nao nabongama. Bouti kolanda ba video ya Karine ya Mado. Ndenge aobwaka ba jeton na TikTok, toyebaka ke mutu songolo azoyebela mutu pakala à partir ya bafoto nde bakolaka, nde naye koyeba ke libanga oyo eza ya mutu songolo, eza mpe ya mutu pakala, parce que bapage ya songisongi bakolaki deja nkombo ya Jérémie Shabani. Alors nakoti mwa barecherche na ngai. Karine ya Mado abandi kobwakela Jérémie Shabani na réseaux sociaux, aobwakela ye bajeton na makambo mosusu, mais en réalité makambo oyo nauti koloba yango nde Karine Yamado azobetela-betela bato. Ye moko ayebi bato oyo asoli na bango na privé, ti ya okwea mpe na matoi ya Nela NG officiel, parce que nde toloba yango na théâtre, à partir déjà ya makambo ya Mami Étoile, tosi tocomprenaki na biso ke bato ya théâtre bango baza baproblème na bango moko. Soki mpe balinga bakoma basolution na bango moko, bakoma basolution, mais pour le moment ils sont problème entre eux. Alors Jérémie Chabani tomonaki alongwe pa Bellevue, alongwe pa Bellevue. Na minute oyo Jérémie Chabani aza na deux chaînes oyo eza koévolue tellement bien, entre guillemets. Nayebi te soki nazwi bonne ou mauvaise information. Nayebi ke Jérémie azala musulman. Jérémie aza musulman. Bamusulman boyebi nde basambela, baza na baheure de prière na bango. En tout cas bamusulman barespectaka baheure ya prière na bango na nde moko akosakana te. Jérémie Sabani na système ne oyo ye asali, azobengisa motu nyonso. Dernièrement tomonaki Caleb, Caleb asali gag na Jérémie Chabani. Tomonaka ba bamimika bongo. Déjà eza na mutu moko boye alobaki que Jérémie Chabani abendi ye makolo, je crois eza Toka, hein? Nde alobaki que eza na comédien moko bajouaki na Jérémie Chaban, ke Jérémie Chaban abendi ye makolo. Je ne sais pas, nayebi kombo te. So bozo se rappeler na émission wana oyo Atoka asalaki par rapport à kombo ya Jérémie Chaban ke abendi ye makolo, botiela nga yango na commentaire. Attaché de presse mpe alobaki yango ke ye akomi na niveau ya bagag. Mimika bongo niveau ya bagag, tomoni mpe Caleb Tukebana mpe asalaki bagag. Voilà, papa Alain, voilà, ezalaki papa Alain nde babaki ke Jérémie Chabani abendi ye makolo mpo ake kojouer na ye boye. Tomona bamama ma makambo mpe bakende mpe na Jérémie kutu ti Dubai, mama makambo mpe amona ye baproblème ne. C'est-à-dire que Jérémie Chaban, ntango abanda ye makambo na ya bagag wana, ti lelo Jérémie Chaban n'a pas changé, parce que awuti kosala même gag moko awa na Omari na Sila, makambo mbongo ya lopango, bawuti kosala gaga. Donc na bato nyonso wana, Jérémie Chabani abendi makolo te, aye obenda kaka Karine Yamado makolo, mpo Karine Yamado aza na succès makasi, yango Jérémie Chabani abendi ye makolo. Sikoyo botuna sikoyo, Karine Yamado akendaki wapi? Ye alobi prophète, akendaki prophète te. Karine Yamado akendaki kotalisa. Karine Yamado akendaki kotalisa mwe nde akendaki: nalingi natalisa, nayeba, naomona carrière na ngai, naomona vie na ngai, naomona boye. Nde entre guillemets kuna balobi ke Jérémie akanga ye makolo. Bon, ngai naza chrétienne, ngai asambelaka. Monde ya YouTube eza monde moko très compliqué. Soki par exemple moto moko bo azoluka ngai na ndenge ya molili, ake kotalisa kuna, bayebisi ke Nela Nja na bombama mosika, moto wana okanisa directement ke ndenge ngai na ye oluka awa, ndenge mpe ye mpe peut-être akendaka koluka kote mosusu, alors que peut-être ngai nabombama na ngai na makila na Yesu, naza protégé, naza couvert par le sang de Jésus Christ de Nazareth. Yo siko ntango oke na ndenge ya molili, moyebaka molili bamona nga eza te. Apo bakaka Jérémie Tonela NG officiel akanga nzoto makasi boye, bamona nga eza te. Peut-être c'est ce qui se passe avec Jérémie. Pour Jérémie Chabani, aza artiste oyo ya liboso oyo tomoni que il respecte tout le monde. Ntango abandaki kutu chaîne, nalobi aza bakuku te, aza moto ya famille libota te. La preuve andeki bamama top, bamama étoile baojoue epa na ye. Liboso kutu ezalaki ntango bato balobaki lobaki mingi mpona makambo ya nani awa, ya Bellevue. Abandaki kutu nano na anniversaire kutu, je me souviens, je crois ya année passée, je crois, amemaki liputa na gâteau. Bato baoloba o mekana o gâteau wana yo moko, mpo toyebi te eloko nini otie na kati. Mpo na nini? Mpo bazobanga eloko moko ekolela Bellevue. Sikoyo elongwe Bellevue, komba ya bato se dirige vers Jérémie Chabani. Nasalaki mwa bapoint na nga ntango namonaki eloko wana. Moto apesi nga bainformation na barecherche na nga nasali, Jérémie Chabani na monde ya théâtre balingaki esusu te. Ayebisi nga, alobi: Nilachou, so omoni Jérémie aza kaka lelo kaka malgré baproblème, parce que la fois passée tomonaki Jérémie abimaki, asala video moko, alobaki no balingi batiele poison. Motu mpe alingaki atiele poison, aza mpe proche na ye. Alors posez-vous des questions: nani yango autilisaki motu wana mpo aluka atiela Jérémie poison? Et comment Jérémie a été au courant que motu songolo pakala alingi atiele poison? To Jérémie akoloba ngo asala mwa mbika. Jérémie areponda mingi bato na masese. Posez-vous des questions: qui était derrière ça? Jérémie na monde ya théâtre, à cause ya percée na ye, bato ebele balingi esusu te. Bato ebele baodéteste Jérémie pour rien. Eloba nango mam Sila Bisala, alobi: il y a des gens qui me détestent pour rien, il y a aussi des gens qui m'aiment pour rien. Na cas ya Jérémie, la plupart ya bato, surtout baoyo bakomi olali olamuki ka mpo Jérémie akomi ovoyage na équipe na ye mobimba, akomi ovoyage na, donc soki azwi contrat par exemple, bayebisi eke toza na besoin ya songolo pakala, aosala badémarche, amemi songolo pakala sans arrière pensée. Likambo okanga nzoto ya Jérémie na Congo na biso wana. Bakoma kotiela bato bapoison kaka mpo moto aréussir. Bakoma kokosela bato ke moto songolo pakala azalaka na kisi mpo moto aréussir. Et la plupart ya bato basalaka bongo eza bachrétien. Naza vraiment clair na yango, eza bachrétien. Pourquoi? Parce que mpo na bachrétien, biso moko tookende: "Seigneur, l'or et l'argent t'appartient, Seigneur, donne-moi." Mais ka yo moko chrétien, somoni moto mosusu aza na yango, ekomi oyo eza kisi. Boyebi te Jérémie po asala bascript na ye, asala yango ndenge nini. Lelo tomona deuxième chaîne ya Sila Bisalo eperce makasi, seke Sila mpe aza na kisi, Sila mpe akanga nzoto. Bon, sûrement elobama nango parce que bato balingaka bango place bazala na bango wana te, bazoréussir te. Bolobaka ye mpe akanga nzoto bongo, vraiment Sila koza, Sila mpe aza kaka na kisi. Bon, on accepte ça comme ça, tondimi bongo ke ye mpe aza na kisi. Donc Nzambe oyo biso tozosambela, seke apambolaka na ye te, apambolaka te. Eza na mwa partie moko boye ya théâtre na évité na nga kotia yango. Nayebi ke Jérémi Chabani opesa ndenge copyright te, parce qu'on parle déjà bien na ndenge ya kinoko ya bakuku, tosololaka bien. Mona bacommentaire boye, tokutana, tozopesana mbote. Mais na évité kaka kotia yango. Namonaki yango na TikTok. Jérémi Liza na motu moko azalaki na, nabosani nkombo na ye. Bato na commentaire baokoma: "Bozobwakela Bela jeton, bokatala ye soki afuta bino te." Donc bato bakoma koconfondre mosala ya moto, c'est-à-dire que salaire ya moto na service oyo apesi. Bellevue na ye moko, tosila na ye moko, topata Jérémi na ye moko, akosala film mobimba ye moko te, aa na besoin batalent ya bato nyonso wana. Tomonaka Grâce Luzola auta ye kosala pièce moko ya théâtre, esalaki succès makasi, mais Kemi nde azalaki on top. Kemi nde apesaki talent na ye, Kemi nde apesaki makambo, Kemi moto apesa ye makambo. Il avait vraiment donné vraiment 100% ya makambo, apesaki vraiment makambo. Mais Grâce Luzolo moto akomaki film. Nayebi eza na théâtre moko boye ya Mado auta ye kosala epa, asalaki yango, je crois, na Caleb. Ya Mado azwaki succès, hein, parce que bawutaki bato ebele banda ozwa lien wana na TikTok, nde bazongi nango, baye otala yango na YouTube. Azwaki, je crois, mwasi ya Caleb, abilo moko ya ndenge wana. Esalaki vraiment succès, esalaki vraiment succès. Bacomédien bakóma un peu up and down, ezodépendre na barole oyo baopesa yo. Nayebi te, monde spirituel eza très compliqué. Physiquement boye, tomonaka Jérémie na ya Mado babendani, mais spirituellement nana ameka ye moninga moto ya liboso. Nazomituna baquestion nazo ya Mado, Karine ya Mado, succès nini azalaka nango? Ya Mado aleki Jérémie Chabani na succès te. Toloba ngo na vrai, ya Mado, Karine ya Mado aleki Jérémie na succès te. Jérémie aza na deux chaînes oyo eza chaque jour Jérémie azoposte bavideo, ezotalema. Jérémie depuis abanda succès n'est pas Bellevue ti lelo, Jérémie aza au top. Jérémie atoka abundisa ye, Jérémie attaché de presse abundisa ye. Jérémie ntango alongwa epa Bellevue, bato babundisi ye mingi, mais Jérémie n'a pas arrêté, Jérémie n'a pas arrêté, a prouvé que il avait sa vision, azwi évolue, azoluka acanaliser vision na ye. Soki Jérémie Chabani akanga nzoto, aa na kisi, ye mosala nde kobenda bato makolo, ebongo Kevin Sydney toloba nini? Mpo Kevin Sydney mpe aza na chaîne oyo ezokoévolue bien, abengaka baacteur ebele. Donc na mboka na biso na Congo, soki mutu abandi koévolue, akomi na kisi, ti okende kotalisa, oke koluka bapapa mbikudi batala. Na théâtre mama nayeba Karine Mado azala na chaîne. Karine Yamado aza na chaîne. Si tu veux vraiment nous prouver que tu as un nom dans le monde théâtral, banda osala nde Jérémie abandaki, parce que Jérémie a utilisé ka kombo na ye moko, abandi bagag bagag. La preuve aneki aza na chaîne ne akotisaka bagag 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 bagag, ntina nde epe etombwami. Jérémie Chabani, nakoloba ngo na TV te, mais il regrette beaucoup. Jérémie aza moto oyo tomoni ke ntango azwi succès na ye, aéloigné baninga te. La fois passée balingai babimisa lokola ke Jérémie moto abwakeli Mabidi mbasu na nsima. Heureusement Minata ayaki koloba ngo clairement ke eza Jérémie te. Heureusement Minata ayaki koloba ngo ke bango mpe batalisaki, batambolaki, eza Jérémie te. Mais à première vue, ntango nani Mabidi abandi kobela, nkombo ya Jérémie moto ebima ye liboso, ke Jérémie moto abwakeli ye maladi, Jérémie moto abwakeli ye maladi. Moto sikoyo alobi yango clairement boye: moto songolo abendi nga makolo. Mais Jérémie na chaîne na ye wana, bato ebele baoleka wana. Sila kuta auti osala ne kaka ya suka awa, seke yo moko omoni soki obandi koaccuser mutu tel moto asali nga boye, seke yo moko quelque part ozose reproche. Ntango obandi basystème ya banganga, bandi oluka nganga mpo okende otalisa na compte boye, seke yo nde oza, seke yo moto obenda baninga makolo. Pour ngai, sincèrement, nayebi succès ya Mado azala nango ya makasi te. Oso ya Mado azali na succès, aza na chaîne na ye, alinga asala lokola Jérémie, alinga asala lokola Jérémie. De deux, na mituni question: affinité nini oyo Jérémie azala nango na Karine ya Mado? Po Jérémie abanda kozala mingi, je crois, na Cardozo, je crois, mais Jérémie est beaucoup plus oyo ke bato mpenza oyo baza Naomi, Déborah, voilà, Déborah. Jérémie aza beaucoup plus na Lisa, aza beaucoup plus na moto aote pasila oyo nabosani nkombo na ye, na Gatuzo. Bato mosusu bayaka kaka, mais aza na bato nde oyo aza na bango oyo ke lelo soki baza maintenu na monde ya visibilité ya bainternet, eza mpo baza na ye. Jérémie asala bafilme na bamama Thérésia, bagag, asala kutu mingi na baya Gabi, na bapapa Alain. C'est qu'il y a un problème entre, c'est que yo moto oyaki peut-être obenda moninga makolo ndeni. Sikoyo oyebi ke yakanga nzoto makasi, mama mama, Ndeni oyebi ke Jérémie akanga nzoto makasi, si kolinga omeka nzoto, si kolinga omeka nzoto. Bino boyebi te ke nde toza boye, toza na bafamille différente, tobima na bafamille différente, eh? Moto mosusu okoya okoti na vie na ye, osature ye, esaleli te. Mais moto mosusu oyebi te famille na ye basambela Nzambe nini to babombama wapi. Omeki mpe boye, okutani mpe na kindingu, yo nde okoma ofuta conséquence, ekomi so bilobaloba, oyeba te mpo na miniti ebimi nde yo nde songisongi, yo nde bilobaloba, yo nde olinga obenda moninga succès. Alo se rendre compte que yo nde oza na makambo te, komi oye moto abendi nga makambo. Jérémie akobenda makambo mpo na bagag. Bon, on ne sait pas, peut-être eza monde spirituel. Ozala na succès makasi, Jérémie moto abendi succès yango, mojua mpe pa bato ebele te. Oyo eza baattaque. Jérémie, faut sala mpe attention, parce que oyo eza baattaque, parce que bamekameka yo ebele kuna, toka kuna kuna nani oyo manike kote oyo tozongi attaché de presse, soki akomi peut-être koutiliser bato ya monde ya théâtre mpo baningisa yo. Peut-être prochaine ya Jérémie eza très active ti lelo, eza très active. Nakomi mpenza ke nakomi na kondima koloba ke exactement na monde ya théâtre, kisi ezali, poison ezali, jalousie ezali, c'est sûr, c'est clair. C'est sûr, c'est clair, c'est clair. Nani yango ayebi te ke Jérémie, depuis abanda bagagi na ye, ezalaka kaka ya kosurnommer baninga, surtout Liza. Amona mpasi ata mokomo te. Liza aleka na TV ase plaindre ke non, Jérémie alobelaka poitrine na nga. Jérémie a trouvé son moyen, as'inspira mpo liboso babanda ofandele ya tokomona afandi, alobi ke wana eza kaka mama Kalunga ocréa rôle te. Ok, toboyi te, tondimi. Sikoyo Jérémie, moto acréa rôle te, il est resté dans sa position, a maintenir position ne ase nango. Kutu na chaîne aza koévoluer kaka na position ne wana ti lelo. Ye moto acréa rôle te, mais adopté rôle wana, entre guillemets, bien ti lelo, ti ekomaka kongo obenda baninga makolo mpo nango. Monde ya théâtre, c'est vrai, eza na kindoki, eya mpe na poison. Mpo na ngai, selon analyse na nga, namoni ke ya Mado akendaki mpo ameka Jérémie. Amoni kuna bayebisi ke Jérémie wana mpo ozolinga omeka wana mpe ye mpe aza mpe mosika. Sikoyo mosika yango, qu'est-ce qui prouve ke eza kaka bascience? Qu'est-ce qui prouve ke eza kaka kindoki? Qu'est-ce qui prouve ke eza kaka kindoki? Donc mutu mpo aexceller na vie, faut azalaka na kisi. Travail nano acharné, travail nano, moto azotravaille makasi. Eza nano, omoni, eza na pasteur Marcelo ate yango, alobi c'est ce que les chrétiens ne comprennent pas, que prière ekomisaka moto riche te. Nga mpe na prière ekomisaka moto riche te. Eloko ekomisaka moto riche eza mosala. Azwaki exemple ya Bachinois. Est ce que Bachinois baa bachrétien? Bachinois baa bachrétien te. Bachinois batravaillaka dur mpo bazala oyo baza lelo. Baza bachrétien te, les Chinois travaille dur. Sikoyo na biso ekomaka so moto aoréussir mbala moko moto ya bascience. Soki omeki no motu na butu, ozwi ye te, ekomi moto wana aza moto ya bakisi, moto wana aza moto ya bakisi. Eza pasi. Jérémie oyo na olobelo, soki osambelaka, continue kosambela Nzambe ya solo. Soki mpo oza na bakisi nde babiki yokanga nzoto, kende bakanga ngo su double double bien, mpo ndenge oza wana baoluko makasi, baoluko makasi ya makasi, vraiment baoluka yo. Mpo bato ebele baoloba: pourquoi est ce que yo chaîne na yo ezokwea te? Pourquoi est ce que ozopesaka makambo? Pourquoi yo ya kokuta bagrand na monde ya théâtre, okomi kobengisa bagrand wana bayepa na yo? Nga nakokenda nga mosika te, nakoyolobaki Jérémie azwi neka stratégie ya Sila, parce que Sila, ntango abanda ya théâtre, abanda kozwa bagrand. So eza na bato oyo bazongaki vraiment na monde ke bazalaki balimwaka, baye kozonga lisusu ntango Sila abandaki chaîne nesika, abandaki kozwa bagrand. Et c'est la même idéologie ke Sila azwi na deuxième chaîne na ye oyo asali kuna. Bato balimwa bazose retrouver kuna. Eza stratégie naki stratégie mpe na mosala ekomi kaka kikisi. Karine ya Mado, okendaki nde epa nganga, nganga ameka moninga, bamoni ke moninga mpe abatama quelque part. Mais cela ne veut pas dire que c'est forcément kikisi. Kokanga nzoto te, makambo ya butu elongo ebutu ekomi na moi, po apparemment boye na bamakambo na ngai nakotikoti basima na ngai. Jérémie alobi botikala ozala na problème te, botikala ozala na problème te. Ngai na okamwa kaka biloko oyo Jérémie asalaka oyo kaka nzoka yango mpe do etinda mpe moto baki kozwela yango mpe kisi, mpo mona ke motu na motu aza na grâce na ye. Okosala eloko nyonso ndenge moko, mais motu na motu, ntango tobotamaka, yango nalobela toujours bamaman: quand tu as ton enfant, prends le temps de bénir tes enfants tôt ou tard. Cette bénédiction, biso toza banzambe ya se ya bana na biso. Tosambela mpo na bana na biso, topambola bana na biso. Kotala moninga ndenge azoya kose plaindre, je ne pense pas ke eza mbala liboso. Ya Mado a joué pas Jérémie. Je ne pense pas. Je me pose beaucoup de questions. Alulaki Jérémie ndenge aosala succès nde ake mpe baluka babotola makolo ya Jérémie bapesa eza kaka neti théâtre tototala le temps ndenge mama nani Ebakata ake koluka Karine Pala azongisele makolo na ye. Donc naloba bafilme asila mosusu ezalaka ko ezalaka bafilme te, mais ezalaka barévélation. Karine, osali erreur ndenge biso toyebi ke yo nde moto okende soit disant baprophète, mais eza baprophète, eza bambikudi. Okoteli moninga mpenza nganga boye oyo kotalisa non, nakamwe makasi. Cardozo moyela bino matière ya Cardozo. Après Jérémie Shabani a motema baoluke kaka na Karine pamba te na bacardozo. Nakomi komituna vraiment, eza na catégorie ya bato mosusu bako réussir, ça pose aucun problème, mais d'autres catégories de personnes, s'ils réussissent seulement, ça devient un problème parce que, entre guillemets, la personne n'est sortie de nulle part. Parce que cette personne-là, qui n'est pas Bellevue, il ne faut pas à exceller. C'est que Kevin pas batama quelque, parce que Kevin a un succès. Kevin asala film moko awa atia nani Michou en tant que Mami Wata, esala succès makasi. Non, Jérémie, heureusement que yebi noki na monde ya théâtre balingaka te. Si oza na monde ya théâtre, c'est parce que tu aimes ce travail, tu veux rester faire ton travail. À travers théâtre na yo, otongi hôpitaux, osala makambo ebele, bavie ya bato ebele eza stable lelo parce que ozofuta bango. Lelo soki ezalaki Jérémie Chaban TV te nde peut-être balisa baoyo ba, excuse, bazalaki so na avenir te na monde ya théâtre. Grâce na o nde bato mosusu bazose retrouve. Tikalaka yo, mais yeba ke bato mosusu baza koenvier yo, bazoenvier place okomi. Bayebi peut-être succès succès na yo te, mais ngai nakolobaki omoni succès ata nde balobaki ofali akota mosika, succès eza na nzoto ya moto. Tokosalela o nde moko, tokoki mpe okende ozwa mpe kisi, mais torenie mpe te, parce que diable azwaka déjà oyo eza ancré na motu, ye moko nde abimisi liboso. Karine, silama. Ntango oluka oluka motu na makambo, make sure ke yo mpo oza propre. Mais quand tu n'es pas propre et ke basango no déjà esi ebimi ke oza fille ya banganga, fille ya bakisi, c'est ke yo nde moto olinga komeka Jérémie alesimbi te, alekomi so bilobaloba. Soki ngai oyo na ngai nafanda kimia ndenge nasala, parce que ndenge oza na opesi Jérémie baide ebele, opesi kaka Jérémie te, opesi mpe bato mosusu mpe ya bathéâtre mpe baide mpe mosusu, et puis oconfirme kaka oyo elobama déjà. C'est que baliwa mosusu bato ya théâtre wana eza mpe entre bino, eza lokuta te, eza ya solo. Eya kokimiselo bato ezala mpasi mingi. Noyela bino matière ya Grâce Luzolo. Grâce Luzolo, tika hypocrisie. Motu moko te asengi okota makambo ya ours na soki mama ya bino. Motu moko te atuni yo. Naoya na matière bata théâtre. Donc ndenge Grâce asali ye mwa film moko boye, reniaki awa, après esili ti. Donc succès ezalaka éternel te. Tomona bajibe ti baza so na succès te, bahéritier baza so na basuccès te, batikali na basuccès ya baniveau na bango. Na minute oyo baolobela mingi ka Fali. Fali lelo osala débat ya bachaîne ya minene, aza légende te. Namoni kuna nani o Marius abiki aza légende parce que eza époque na ye, mutu na mutu. Karine ya Mado mpe orenia mpe kaka mpona e ya Mado, e ya Mado mpona nsima. Mais na voix boye neti nga boye, jeu d'acteur no, sincèrement nasepela na nga nango te. Mais n'empêche que nalingo te. Mais kokóma ti na niveau que ye kutu abendi nga makolo, tu dois avoir suffisamment de preuves. Oyebi ndenge ke ye abendi yo makolo, abendaki yango jour nini, abendi yango mpona nini, mpo anika aponi yo, yo oyebi ndenge nini, oza suspect. Sikoyo so mpe Jérémi aza garçon, bakendaka kotalisa ye mpe akende kotalisa, aya oloba nini? Boweli nini na butu? Boweli neti nini? Fo boloba bien na yo na Jérémi. Eza pasi. Suite ya likambo na oya nango, nakoti susu basima probablement bozwa no wana prophète te, nganga, bamama mbikuli eza te esika bakenda kosambela te. Te, bino nyonso boyebi esika bokendaka. Nabonanga kotanga nkombo yango, basi mpe baloba ngo daya plusieurs fois, esika bokendaka kotalisa. Eza mawa. Sikisa ngo booluka ngo boye. Lelo moto okomi okozala mpe na chaîne, oza koévoluer mpe yo moko. Esikisa ngo booluka ngo boye, eza pasi. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love. Bienvenue à tous mes nouveaux abonnés, c'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne. N'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez, surtout partagez la vidéo. So olingi succès, bats-toi, travaille. Nzala na eloko ozosala, pesa. Soki orégner te, nde olobi qu'il y a un problème. Mais quand tu n'as rien à donner, mais tu accuses ceux-là qui travaillent matin, midi, soir, po bamaintenir nkombo na bango, motu moko apesa raison te, apesa yo te. Tokutani mbala nsima. Bisous, bisous, bye. Chantal Nzambe TV. Pour ne rien manquer, abonnez-vous et cliquez la cloche de notification. Ensemble, nous créons une communauté plus forte et solide. Yo mpe te basali mabe, bapage nyonso bapolémique ya bato. Après nga kosimbisa. Abonnez-vous chez Chantal Yanzambe TV. Bana Asie, bana Océanie, biso nyonso tos'abonner na Chantal ya Nzambe TV. Chantal ya Nzambe TV, bagag, bafilm, baémission, bainformation, elubu nyonso. Tos'abonner na Chantal ya Nzambe TV. Bafanatiques nyonso ya Vie de Loin, nawuti Poto, nazongi na Bakongo, abwebu na makengeri seki bubateri, bos'abonner massivement. Lubelu Matupipa alobi bos'abonner na Chantal ya Nzambe TV. Boza déjà ya kosepela. Véritable conte africain. C'est ta destination ultime pour découvrir les plus beaux contes populaires africains. Chaque récit est soigneusement façonné pour divertir, instruire et inspirer, en transmettant la sagesse profonde de nos ancêtres adaptée à nos jours. À travers des histoires pleines de mystères, d'émotions et de vérité, tu exploreras les valeurs africaines, les proverbes puissants et les leçons de vie qui traversent les générations. Que tu sois en quête de sagesse ancestrale, d'aventures palpitantes ou simplement d'une belle histoire racontée avec passion, tu trouveras ici de quoi nourrir ton esprit et ton âme. Abonne-toi et embarque dans ce voyage unique au cœur de l'Afrique, où chaque conte révèle un fragment du cœur, de la foi et de l'identité de tout un peuple. Véritable conte africain. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.